Nyokalongo. Po makambo pe ya rater concert etali pe Nyokalongo. Omona, omona mibokecha zo wela ko loba mère na yaza na banyampula wa. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube congodialogue.com. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube congodialogue.com. Ya Congo Dialogue photo solaka. congodialogue.com. Balobio nanga photo solola. Soko uzali congolais a solo et singeli otala bobele Congo Dialogue. Donc on a awa bokozo ba émission ya kitoko ya émission ya culture kitoko pona mboka na biso. Quand on parle de Congo, on voit directement les solos. Quand on parle de les solos, on voit la dame. Ça dit que madame Francine Ngembe, ça pour ça qu'à nous, il y a des mots qu'on a solo. Pas Francine Ngembe, donc deux fois, t'es ma beaucoup. Donc, Congo Dialogue. Merci beaucoup, Banapotoba, Namokilmomba. Toujours noté, Sarabino, chaîne Abino, Congo Dialogue TV, chaîne au senti. Je suis dans le bataille, la choc du manche. Toujours, Balobi, na pessimbote, paia. Francine Ngembe, Balobi, crédible. Toujours, Balobi, Congo Dialogue, chaîne, oh, bah, responsable. Chaîne, le lotosa vraiment, na invité, na analyseur, analyser, bango, tobe, tano, ma solo, affaire. Yahweh Rason Zenith, Yahweh Rason Oezaki Anele, Otomona ki Bokechu Premier, Aloba ki ango concert wana erobe tamate. Mais na pesimbo te pa bato ba soutenir nga, babi bourgeois international Autriche, sans oublier Jason Tembo noir américain États-Unis, balobi toujours Jonathan Gaya cameraman de guerre, mais ma biso na finale, toujours Negeza la kabanini. Naza lelone invité nanga, analyseur. Bonjour analyseur. Bonjour Negonawe. Analyseur. Ouais, donc le lot vraiment toyé, tobe tano ma solo. Tomoni ki batu tout bazele concert ya Werason. Kwaza leader ambassadeur de la paix ou tomoni le lot concert isa annulé. O batu bele baloba ki concert fallait beta mal 17, tomoni ba rapporta ki ango le 26, le 26 to zeli concert isa karaté. Et c'est le ni komona le lot leader monene Werason ou tobi ki analyser pour une liste ya voyage, il fallait voyager mais concert beta mitez annulé. Bon, il y a liboso nazo bana batunyo so baolanda po na changer combo. Nazaka to analyser te comment analyser raisonner autrement dit locataire en Nzambe, camarade ya Yesu. Bangelo Gabriel ba misana nga copa lolo na bayi ba passer tout batikira nga ngani na za voisin na Nzambe na futira chambre salon na kokotsa batuna lola. Lelo so totali makambo de la forêt makambo etali concert et betite. Et dans la tendresse, il y a un concert qui a été 3 jours selon Gaï. 3 jours pendant la guerre. 3 jours. Au moment où Zenith a libéré le Ronaldo Bawera, Beta Gango Biepoa, mais il y a un nombre limité. Et puis, il y a un misouba misaïla qui a été. Ne bandera ma solo. Tango na yoka ki ba komema ba okese musu ya ba lider musu ba yombo yombo makaranjar ba lider musu ba sila kala do iba tika la ka pusher ngalo ba na signaler ndeko na nga Sankara ou bien na benga mutu mo na benga Sankara Sankara zo yambanga tena signaler ndenge ba bane ko beta tour na poto wera me makata mo 5 musiciens avant ya mimi 4 musiciens so ki a mema ki deja ba musiciens ou bien ba ndoko mema ba vie wana ba sila na ba se ope ba yemba kana ba sila al mema bango déjà nombreux ya mukie soka senga visa mbele zoba ya bokecho mbele atrayaki ete par rapport ya place concert nge beta mbele concert e beta pour et loko yoko pesa mikakatano na suka atoke ne tozonge tande nombre de ke bele visa mukie omoni makambo eko ebe ba senga ki combien de visa po na ki kan ambassade ba pesa ki 15 visa 15 visa guitariste animateur, chanteur, drummer, soliste, nega ezalaka na musique. Banyo kalongo wana na bambili ya beli na batunyo so babenga e bachakite. Pona ba balise wana longola beriche. Beriche ba bagenda ba poto na ndenge na ba odoi bazate na liste wana ba okuta na kakuna. Longola ba Fabregas. Ozo comprendre? Ba kenda ka me ba o bazaki na problème. Ba mema bangoka keza banyo kalongo bambili ya beli, bachala mwana na ba consonance soki banani mususu yoyo. Banyo kalongo kenda ape de chapoto. Te ya na mukanda te na poto ba yebiete. Ba ona poto bavanda a place moko moni poto ngo bavanda net na wenze ya mbanza lemba ya poto siko nyoka longa yebali na poto te ozo comprendre hein bako sabiso te to lo ba verite nyoka longa yebali président sokoda
Dans le bien, soit le bien, toke na mambo ya Sokoda wana, toke na mambo Sokoda et à la danse, pose à la présidente Sokoda, il faut dans un projet de société, nyoka longo dans un projet de société, te, alanani. Alors, mutuna ye na poste o ya abache yete o ya botola il faut bosser ko la dedans bolo babe j'ai mon bout à sala ya botola ki tolo basko botola ki papa Verkis j'ai mon bout à sala ki kasavubu yango nyoka longo asali vient na biso Verkis tanga zo bela ba soin senga zo kuna bité papa yotika ko diriger nga na ke zo soin tanga ke ya ko zonga bo nyoka longo a changer ba doni et puis zo pona ko za la président ya Sokoda Sokoda, il faut dans un projet de société. Donc, il présente à Sokoda, il faut pas analyser. Pour nous, 8650 projets de société. Nous avons raté le concert. Pour nous, nous avons raté le concert. Nyo kalongo. Po makambupe ya kurate konsero etali pe nyo kalongo. Po liste ya, nyo uwera kota ya chelo kwa ba nyo kalongo. Na ba yombo makaranjar, ba nyo kalongo bazana ngombala mo konsero echanje. E sote pe nivo. Siko. Mais tout le monde est tu premier à saliver interview à l'objet Bélé, à Biki. Ce qui est son abéti conseil, il y a là la moine à moi si. Boké tu premier, il y a un conseil qui est annulé. Mais tout le monde est peut-être le conseil qui est annulé. Dans l'objet, boké tu goûtes aux anabisoyés. Boké tu as donné c'était un bocard. Moutoumou à Koula na banzete, à la na banzete, à tanga bantiki ba, sérieux, ba otanga na iboka. Liboka, ko ba zotangi sabango. Pas la moutakala, ou moni le lote. Boké tu. Aolo ba ebi place mère na bango ateka kat. Ba bateka bango bangala bateka ni malumanton. O ba benga katombola ba mama yaka ba biloko mère na bango bateka. O mona iboke chazo wela ko loba mère na yaza na banyampula wa. Nyampula munena wa. Ni ebi ba nyampuli. Neti ba mère bateka ba cheneti na banani ba nyampule bima bango. Hotel pena mère ya boke tu neti na serpali nini o ba benga cobra. Ningi cobra chaka bo. Oh. Me o mère boke tu te longi. Tala fa c'est bon, si vous avez un bouquet, vous avez un face barrage à l'igorodo. Moi, l'igorodo n'est pas un bouquet. Si vous avez un bouquet, congolais, t'as changé déjà nationalité. Azaka belge. Donc, jamais vous avez un bouquet congolais. Mais est-ce que vous avez un bouquet congolais? Vous avez un bouquet congolais, vous avez un bouquet congolais. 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 Vous Aloba sali monsieur Mabi aloba kini biso to tika ngo mayebi mapo yo zaka na bangala kuno zola likola nzete papa pozola likola nzete bato ba yamba ba mama na bino ba mama malu donc iso wana sona bina kendeza mulai bokechu sete zoba bokechu za face lokola ligorodo et puis zo bokechu a rapela ka bato ta botana mutali boma moko zaka na baponga biwa mema ba bido Marie Louise moi sina liboso tala niveau muto akoko finga wera siko yo obeta ka tricage na ba concerne beta mite poane bate bele na kasana wera peta ngo swazo e bate sal ba robeta colossal Zenith Bokechu aza na limero na zili limero akaboli na batu nyoso ba bengi kolosali ba yibisi kolosali kolosala bangi apesi na mamuna la polisi ayambi ba apere ba bite mwaye konseri ebeta ezate pona nini toyoki deja ba danze kezala omoni eloko yo konseri ebete plus visa ba vize leke bele na plus Bokechu ateke ateke zu ote akoyana bangulu ba memaka bangulu ba tumusuba kobeta te yango moni epesi mekakaton meloko tozoloma na de la forêt a regretter ta na courage azamo ya mubali ye mwa loba mwa mbala lelakate ale late aza courage me na matanga o wera nsona zwi nyoka longo nde mutazana nguya kokosilisa e akosi sa makamu ya wera nyoka longo osala nini ya zake mvite Sokoda te we unani nyoka longo akokende sa nini na Sokoda natali juru wana wa abasali gouvernement na Sokoda bache vice president wera soni bachala mwana mambi na seki ba Sokoda ezana bato ebele ba misuba kasa ba tozate ba dessinateur bazana Sokoda ba journaliste baza na Sokoda ba ta théâtre baza na Sokoda boni bango batu bako wela ya musique ba se ranger banda bango nyonso na musique wana sauf Luambo olongo lutumba nana yemba nzemweza na FCG exacte
Mutu ate ko yemba nzemo nefsi jezate. Banzemo nyoka mususu to yokate. Ya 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 ya. Anche na ya ya ya. Oh, mes papa, ozo yembela biso ni ki swede. Toni ni oya ko lobana biso. Bozi muta bongo boche preza sokoda. Et puis tu ba ici boze la nanu. Sokoda nanu makambo isili tali. Yo mara moko bosali gouvernement te. Ba kunza mboka bolanda makambo na zo yibisa nyoka longo za preza sokoda te. Yo ka soko ngo za preza sokoda. Neti ngai na pesi bango mayele. Bokena maluku. Gouvernement peut suivre nos places. Bosali sali moko danser ko le stade de Marti. Place ba musicien ba ndobete la. Bokena ba Congo bosali sali. Ya danser. Sokoda zoka makamba sokoda. Boyena kisasa bosali neti na na molara face à mama poto. Eloko place wana ezana eloko te. Bosali sali place. Ba benga na cimetière sali. Cimetière wana. Bosali sali. Tango bosala basali wana. Boko beta lokwa ba américain. Pour mon américain qui n'a mboka musufo bobondela e. Pour bango ba beta kanyoso pana bango. Et puis bango ba na musique ba tala kasimate biso ndo tala ka bango. Bango ba beta kané ba beta. Nenge nyoka nenge we ranson azana souci a raté concert, concert na ye pena ya venir à vie à souka o e sengi ke carrière ne de ke na kosila. Boko ko sola na ye. Sobo sa ki sali na maluku. Bage beta na maluku. Muta ko uta Belgique a ye kota na maluku. Pe ba sali ango bo sali ango fo bo hotele sala. Pa muta ko uta libanda ye. Me nyoka longa asali sali te. Asali loko te. Asali re. Na ebiso na ndenga fote. Ogoza pe na bari neti mikoloma amba vitese. Okoti pe na bari. Bandato onti poko yegi nje ma nyoka longa te. E beta mi pe te. Na babuwa ti pe beta mi te. Ba te bele ba zana sokodana. Banze mo na bango beta na banze la maya. Avo yoko ango fo kende yi nongwa. Ba misu yoko batam kusu. Me bazawa na na sokodana. Da bakonzi. Donc sokoda na minute yo mokonzi moko taza na sokoda. Ni nyoka long ni verkis. Bazana no bazela ti ordre yo egesarama. President de la République, Premier ministre, ba gouverneur ba autorité nyo samboka bozo makambo ya sokodo na maboko. Botika te nyoka longo a pilone batu boy. Abando ko sala sala lokola tricage boy mbongo ze mona na tema kamungana za kananga na sokoda te. Biso pe ba kolinga te ba tia biso na sokoda poto za bata clair. Oza bata vérité ba bio popular. Te ngana za vérité ngana za te lokola neti vient na biso lambio lambio toke nena ntozonga. Lambio lambio na mboko wa salini. Lambio lambio na sokoda kumisa ka nyoro bebe e bele de gaba aye bisa ka biso a robeta générique soke simbita tiki mamba musique. Nenge vient na biso Kofia bimisa ka 13e apôtre. Tango abi 13e apôtre album asuka Kofia kasake a kosinza mbe album ne pas suka yangwana après wana musique simba ate to sudo abo Kofia komi DJ oh e mo tale bo rapper oh me mo pa wa zo comprendre mo pa wa zaka muta banze mbote boni boni mo pa wa komi rapper a komi DJ na ndenge nini hein pona nini ba vie basili ba petinde bazoya ça comprendre que musique il est le komi zongi na ka ya ba inos bi ba bleu ki a to beta soki papa mo ale na bambongo na ba isa ba featuring eh asili Aza suna ilo kwa kuyemba te yemo kwa yobagi albumu na ya suka sili ya mwazo kota. Tala, omoni lelo ya solo bi mizike yemba ba inosa makambutu. Soli ngo o yeba ke, ba 4 beat waneza ba mizike mwogo nde tolu baka biso kasaka ba chinois ba karate. Ka ba chinois pe ba yeba ba kongole nyoso ba mizike. Zua inosa, zua batu nyoso ba beta ba 4 beat. Zua konseri chance rima yokai. Na yebiso kondimate muta beta kiyango. Me zua ba fali, zua ba feri, zua ba mizike. Zisio na ebisio ba yemba kapena. Ha, ba manda, magre tu manda zoni nga komisa oke jazi ya ye, ba na oke ya ye, adome mwona ba sise. Ba cha ye president. Ba president za teke yo ye iloko na yo, president za shaki ane mtu mswa alungwe. Ba cha ye poza libela te, soka vande alungwe. Ba toba bundela oke ya ba na oke wana basa. Talaka oke sa ngo feza la peka yeza amali chance. Po alo ambo makia da teka ki oke jazi. Lutumba na mutema mabena ye, asali oh, ba na oke. Ba na oke pe teka li, ba lingitu ba botolo. Ngo yeza ka wipwe de rapere. Donc il ouvre bâtiga ok c'est pour bakabulate. Soko longo longo mais luka komono mais lutumba kabula. Pona koba kongole bazara mutu soka kufi. Agomi malamu malamu. Soka zana bomoi. Bazomoni mabe. Menga na zolo mabe ya lutumba tati nenga zana katia mabele. Ali mbisanga na lobaka. Viana mela batedi ginsala bala. Amela bakarlito. Banze mbeyo bando mona bando sa ezagi ya batedi ginsala bakarlito. Na viana biso mususu ana yemba kate kombone kimi nani nani. Tedi ginsala na karlito mala. Malange. Hein, baya, mais so tali banze mon ebele ba yemba amela bango moko musu ba tuza na poto bo tuna kalito. Et puis vie en a pas attaqué esprit mabe. Ala ipe vrai guitariste était. Mais ba tu ba bimise meilleur guitariste, boye sanga accompagnement ina beta ya danse. Et yebana te, ala inde vrai compositeur. Mais n'a pas le tomba a composa banze mbele. A composa banze mbo ya yete ya batu.
Vous comprenez? Banzembo ya yete ya batu. Aye bagi ke neti ngai boye na yebani. Ya neti biso te to pesa ba plan ba wenge ba animateur ba petit ba zwaka ba makambutu to pesa ka mais po batanga kombo norie ba musicien ba za bon akende na wenza gambela akende na wenza gambela ya États-Unis obe ya France asome lambana tan zuzu $2 ye na ngonga ilo kwa na za musicien danzela mbo apesi o me mbonga o pesa ote moni mimi o moni eloko musu pesa ma bena ba leader na biso ya Congo ya ngoyo ba lingi ko pesa ba musicien na ba ngombo ngote ba lingi ko simba compagnie te alinga yemo kulia. Et puis tout ce qui grand père mon kabeli 100,000 on va ya zo bengo oneni yo cha dimite o cha dimite ba o cha dimi pa na yo papa mutazo yemela ya chef fois ba leader na biso ba lingite yango moni ba mindele ba beta ba nzembo yemoko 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 leader mais ba leader na biso so che bango bango moko ba tebele ba kokate le beau vous allez faire sans guidare sans boy chai pendant na podium ayemba ba tumusu ba okose les faux malades okembi sina libongo ah wana ko donc comparer ba musique ba innocent ba beta ka tena typique et ça passe oh bango ba beta reza be studio ba nini ba ye be style wana ba arrangement za ka ya ya che fois nyonso mundela beta mais typique drumé mutabandi ko beta do musique moko za passe oh bango ba beta za passe te par rapport tala ki sasa mbima batu ba kombi ba leader ba ok c'est pas ma pamba ba yanke ba kuluna ba beta ka ba nini ozo mona za musique mais a beta lo typique ko kate a beta rumba nege ba fer gola ba vanda ka setani 12 mala vandi pena bo azo yemba tanta nyesa yiki pena setani do mutu na ngama kauzi mutu na yambo avandi pena bo ba analyser yo kankunga eza passe do siko difference wana fo bo comprendre ka ngoso tubino za ba journaliste so lingo ko comparer ba innocent fo tsaka ba ona ba gimaria na ba ba petio ba pistisi eh ba on ba beta ba musique ya bandengo wana ba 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 nini ba DJ re ba marula ba DJ bere bere ba on ba za bon mais soko komi na barumba nde komi ko compter ba fere ba fali ba te bere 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 ba bina file ba vibrator ba biso ata ba yemba na ba bien te compter ba on ka ba obeta rumba ba obeta rumba do yangwana soko lelo conseil no ko pesa na ba combattant o ba lelo ba moni fuma ba somba ba biye na conseil ya Werason conseil no ko pesa ba tu po ba te bele ba somba de ba biye ça va manquer à gagner conseil mais faut y ba ba congolais ba za ko mutu ali kele ko ta mungu te ba zo ka conseil te souci na yeb sa monka moni ba biye na ba somba ke ba cha ona ba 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 etui ba la ta ona ba kingo ba raisonner ka roi wera sona beti concert pour un minute et le ko tolo beza te wana za gouvernement ba mindela e ko mo senga sikoyo président république ne mutu za na charge ko coopérer na bango kuna po ba yeba tant sou wera ko bandera concert ozo comprendre mais en même temps mutu ko sala sou wera lungo la souci et za président ya za na sokoda sokoda ne mutu ko do ba senga martyr wera senga ka bebilo ko zo senga ya mike mike wana te o ba bi wera fa ko no beta sona maman gebi eh abeta na maman gebi te abeta na maman gebi te et za la fête ya concert et concert ya fête concert ya souvenir concert ya talent concert ya biloko toi ça la fois ça dans un stade donc asenga va ba match beta ba pesa wera son et stade de marti batunyo so ba ya ba cha bien na ndenga se donc concert na fois ça tongo ça to la la kuna vous comprenez pour longola et souci tongo ça plein abanda déjà campagne ngamo ko analyser na lancer déjà na gouverneur ville de Kinshasa André Kimbuta gouverneur à ville de Kinshasa Jantini Ngobila Bila yo mais ça André Kimbuta Jantini Ngobila Ngobila na longoli chapeau au petit na analyser de roi de mbangalologie donc na lobaka vérité o pesa accord na weranson a cha jour ba publicité banda a pas un mois abeta concert na un stade de marti après ba match bando fungwa concert on est à la tongosa concert ezaka ba tubo sumba kunate bo suba kunate bo baby sa babilo côté pour ebeta ma mais président république tala sokoda nyoka longo ti le roi za président sokoda te mon président sokoda ti le roi za te ko analyser yo nyoka longo problème ni ozala mona nyoka longo nyoka longo azo sala na sokoda ayebi azana projet te avako cha mutu fo projet ba yebi tina ya sokoda te ozo kompani eza ba droit de hotel ebi ke ba musicien musu lelo o ba kufa ti lelo ba zo amona ba ngote ba nzembo alwa mbebeta ya ba zo ba nzembo to yulu ma biala zana braza nzembo ne ya nanyo ebeta ko yebi ba zo kate ba carlito ba yemba ba nzembo na bango ba zo ka mbongo te ba musicien bele ba nzembo a kester ebeta ka zo kate o yebi ango sokoda eza evre oyo nyonso ya mutu ya art ya asala ki
ba droit na ye fwe bima ata kufa banane fo balia est-ce que moi na nini oyoka mbongo na yoki mutu moko ayemba nzembo boye ba tsake na hôpital a kankokolo bazo kunde lelo na bosa yoku to kombo na ye vie mo soki jompo soki nani ayemba ba kunde na kankoko soko da saini menje ma jompo yebetaka voa na ye yemba siko poza na sokoda ifo yeba tina ya pose bazotia omoni na kongo mabe moko yangwana sokoda zate ya kufina balambi lambe mbongo nziambe lamba ye azagi pa lambe lambe azagi mizitie azagi maître chorégraphe ya papa wemba tala bina vien na biso lambe ya soki lambe lambe yoki na biso ma wemba na makamba dansi to yebi ete bongo siko chef wa kore ba kore nini wanga ina zose kamboko mbongo izana bakura che vien na liya mbongo pamba lambe lambe zoko ye pasa na sokoda Yoga la na sokoda na ebite danse nini wemba pesa ba danse ko sauter ba danse ora ta mwana nga oza na 6 ans akopesa ngo batu ba pana mais azoli ambongo pamba babina file bazoli ambongo te ozo comprendre ozo mona ba blaze bula bazoli ambongo te blaze bula ko tunzembo na ekaka yo ebi nzembo wana Saint Valentin ba Saint Valentin ezalaka bazoli ambongo te ba lofombo bazoli ambongo te surtout président lofombo sala ba evre belé na lobi Wenge lelo pomo na wenge mezo mere po zalangana na ebiso na ndimi yango ya kuchate mbazate nga temwe Flam Lofombo intervention rapide na lobi Flam Lofombo na Serge Mabiala biso doza bababi banini ba, na wenge ba Clinton babli Clinton lwana ba petit na ngai bababi ndombe babli Clinton batu boto bazana bango me ba petit na ngai ba petit na ngai na esprit boyetan tozo kola na ngiringiri na oteke sense ya na rompo mobile wana ba petit ba misutu wana obenga bango ba petit te pona ebi bango te na sala pe okese mo na ngiringiri na lokeleng do itia zo mona ba ah vien na ngai boy eh. Donc Lofombo me Lofombo zo de bénéficier te Mikolo toza bisonyo so toza na simawe ransone de la forêt donc nani oyo nani zobo azaka na poto munkwetu to munkwetu munkwetu soki munkwetu munkwetu za tala libumu akoka kokanga la sete munkwetu munkwetu tala longi loko ya ligorodo azana rasa ba magorodo omona kayete et puis sou munkwetu ngobi suba suba omona bilamba minena lana alata kataka munkwetu munkwetu me tala ilamba oba mama bateka na gamela soko tika na entre boye omona baote kango desa ya munkechu alataka papa munkechu yoka kata soni te papa uzono na rasa bata magorodo epizu na aji na yona poto zo suba na mwasi na obo kuta na kakaa na moi na butu mwola leza tozo suba yango na lubia ya papa munkechu na yoke liyo ma ya katoke na bako ngona ntekimbisi mama rinta di ala choli gorodo poko mwuko suba wana munkechu ah teo suba kama be munkechu mama relate nini mama rinta di ala tisaye ligorodo na luketu poa munkechu alingi kusuba ndio Katam Pierre Yoka. Tokenda takuna. Donc ndengo moni boye Mikolo tolobaki soki boketwa kena biso na droite tokene na droite. Oweza analyser raison. Et puis alobi ke abi a pas fali pour pandinga beti conseil. Oh qu'est-ce moko te kobeta lisu na poto. Ndengeza boye concert o biso to o nyo setikali egebeta. Ya were za ina mwa considération par rapport ya ba visa ba tubaleke bele. Mais concert nyo setikali egebeta. Ya were ape raté pour ni producteur mutu mwindu. Ya falia za hii producteur français. Ya batu musupe tikali ebeta. Soki omoni ya. Neti concert. Ya lo bake. Alinga bangomba beta concert. Pona chilu. Ba président ba chanjana. Meto chanjate. Preza Kabila Longwa. Preza tiseke de autre. Ma di Fatih Beto de roi de Katijilo. Ya preza ya solo ya Mbingazor. Wazo tala tala biso tu. Kala mingi tema solo ze chanje na mboko. Batu bako sepera. Poto lo baka. Nzala mikolo zo. Mesila na mkolo moko. Si ya chanjate. Preza yi wana. Siko na koyemba. So totali na batunyo so ya ba concert nete tika ya concert ya Koffi Olomide ya fait rigola Fabregas Fabregas nanani me na ba concert lande ya lo bakaselo batu ba yemera ba president so ki pena concert oyo akokana oyo kana ka batu akotika ezaka fait rigola po faire yemera mutute do itolo bana minute concert a faire bozela yango ke beta po so ye na make ya tsara bakali ya batu ba yemera ba oba misuzu kuna baluka batu na bango ba bunda me torubika ba boke tu face à Ligorodo to yebite na mukili ya lelo soko kozala ndenge nini et puis sou ndenge ozosala ozala no kongolete o changer nationalité za berge boni boni okokota makamba ya ba kongole to lobi na président we la sonne de la forêt na yebisa kiyo ozana ba batu ba lobaka me ozana ba porte parole te
banda guerre wana salami oyoki porte parole ninyo yo zalaka o balia kambongo pour Sankara da porte parole te eh ba porte ba tukudu ba bi Sankara comme une trop fali pour pas Sankara wana makamba bulo na bango fali omoni analyser soko yo soli na analyser nga za kanemia mutu moko te mais na dans la famille e ocholo ba ke we rason banda concert raté to mona ba porte parole we rason ya no lo bit attends mon côté azobanga pour Sankara to ebi ke a bénéficier vini pour na we rason pour loba Sankara loba ke azali porte parole te yo mo ebi ndenga loba mais ba porte parole ba makawana biso te bi Sankara de Kuta za porte parole à Weraso bon yo yebi ba difficulté oh Sankara de Kuta babani zela analyser to yebi ke Sankara bana makambu na Roger Ngandu to moni porte parole à Jibeza ki Roger Ngandu to moni pe Sankara bi makuna to yo mona serimo blaze le bon vi ba Roger Ngandu ba za so porte parole o maza porte parole oh ala porte parole yo keseni ya wenge jibi ya jibe mpiano wenge ya jibe mpiano oh wenga jibe daga eza oh wenge bese bese zaka bonge za rate za to tuno jule ponga na ezali to ebi ke Musa Kazawana sankana roje nga sa koli ya komina haja monopoze poteka ko lobabu mwa Musa ka masana nga ite hein mutala kaka ba viana si ba si ba longwa lelo ezati lelo ezaki lelo donc papa chéri soki bese bese ezali luka ba porte parole ya kilelo o comprendre ba o esprit bato ya maison mère tous les porte parole la maison mère ba lobite ata mutu moko afungoli talo bana boketu. Bon, mwana omona nani alekaka na TV nani nani so piro je mwana mbo. Alobi mama ba obanga boketu te. Menga na olo ba boketu lokolo ozozo tia temena de la forêt oza na face ya Ligorodo. Lokolo suba kana obegi na omemo na chegimbi so kutana mama ili tadi ndeko atamperi yoka. Bala cho Ligorodo sala. Oza face mabeta la libumu. E pi zuso na obina nenga okene boketu abota ka esute. Munene leka mingi rogo e koma mkusebwe. Mwa abote zate. Siko azo yako deba na anaka atike chansilele vina amu suswana bosani komo na kotanga te yo mukechu mukechu keba na yo mukechu soko ke na biso likolo mukechu to komemo likolo omona mambo na olobo e fale bata maison me balo ba po ba futa kabango parce que bazo ba rota la permission na Congo dialogue ba porte parole nyonso ya ya maison mère côté le maza do il faut ba ya kozwa kuru pa analyser a ebsa bango manga ezay lokonini signature ya ki porte parole ezay lokonini ba yebite ba onye sonye bozo banga mukechu mukechu zo bazo ba mabundi lokwa mbwani ati fufu oyi mukechu bozo banga e mukechu yo mukolo tokozwa yo mukechu makamu tokosalo epi zuzu soki na zui visa na zui na passeport na zo sa ila mwa sino aponga bi na zo sa ile na ki libo mani wa azo ya kulanda yo kuna na Belgique mukechu obota na muta libo maponga bi Marie Louise wala taka babido azo zela yo donc soko kena biso likolo toke no na likolo ozo kompane muturuwa mukechu awuta na mboka azakananda kwa ate azo tia temena de la forêt pourquoi pas ba porte parole de la forêt ba charge ba munition po ba bandagere na ye bozo bangani na Sankara pozo banga na ebite so Sankara za ka kuna wani ko manga mbino boluka po ero za ka Sankara lo me place a Sankara ko mi analyser vena biso de la foromoni analyser za ka toujours ngana za ka porte parole ya mutu te soko ye o take jibem piana oza kongoloza contre jibem piana biso to ozo en charge ya ngomoni le lo to lobi ba kongole nyonso na batu nyonso bozana poto bozo tala emission moko ka na sali na kani top na top chain na ngana obayi bo s'abonner kata balozo amezi mutafinyo ko keno musikate benga analyser pesa komone na photo soka za contre toko finga yeko banana zeti likolo nenge tozo mukechu mukechu ni bumu manye ala tabila mba minene banda kenda poto face ze changer tazo yongola mutawuti kolofuma tala face lokwa ligorodo mukechu libumu lokolo la monster ala tana no kecha ta ya 10 dollars ete ba pantola la tokwa batu basala matuka na kan luka mukechu aza na poto mukechu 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 yo boti na mutaliboma na ponga biyo mukechu yo zo chate mena de la forêt keba weza analyser zone mwana zone kina tongo pe yanke atana yena poto wana osa yo ke tra analyser ninga za ba santé tala ba montre danser tala na pale we okuta mu analyser na pale malgré tout célibataire en vie célibataire au carré célibataire en vie analyser yo azana yete célibataire au vie célibataire au carré omera kenda mera kenda na ba koto moko boye na tikali libre naza na célibataire au flèche naza so petit mot pas les lieux analyser analyser naza mo bala 2 mètres de roi de mbangalogie mukechu mukechu ola liboma na mutuna o mukechu ola libona mutuna o mukechu ha mukechu
Yo mukechu yo. Mais il a pas ça à toi des réponses. Hein? Yo abanga ka. Ici a mécana analyser à coca. T'as vu le roi de Mbangolozi. T'as on a vu ça qu'on a kini mobimba mutalo ba ni tinga zate. Et puis sous grand signataire. Batunya soala na na poto ba ebi. Na ebi sa gifia na biso Martin Fayulu ke. Marche ya bien ya kosali sa. Ote président c'était. Ba ebi sa biso carton soso ekita 10 dollars. Marche ya kosali sa yangwana. Batunya so tobi boni boni carton ya soso ekiti 10 dollars te. Vous avez dit que vous avez analysé ça. D'ailleurs, il y a Martin Fayulu. Botala na dictionnaire politique na dictionnaire ezani eza dirigé donc mutunyo sa zoluka po c'est pas ça ni a dirigé donc na fungoli ba bi Martin Fayulu la boya ba poste ba le pesa ke ba poste lingo sa la tete aya ko zo jipi bana na ba ya ko zo jipi na butu moni ba jipi ba yena ba député ba zo ka na butu ba on ba koma 18h yena muninga na ye Bazoi de Zabajipit. Bazoi va jipit. Bandima va za va défiter. Yo no ka vu za somo. Mate Fayulu na nani? Nani? Oh mususu wana. Oh mususu wana ni komo. TVS. Eh, ko yo yebite pe sa komo na et. Muzitu. Ba yaki de Zabajui ba jipit. Mais ba yaka ensemble te, ba bima ba député. So le lotong mboka le lo fachi beto notre président Abisso, Maramoso kenene ni analyser et ta muta idéologie. Bon, na vérité. Mboka kende. Na vérité. Makamu ndenge ya proposition eke kende bien mais na ndenge ya kotambo la mboka eke ndete ozoko ba analyser ba sombakete parce que social si go ndenge ni social nabanga te social is zero zero social is zero pona social il rien bazo bongisa eloko siko mboka esimba te poani kaka le même batu do itolo ba bateki kaliso bateki kaliso ya nganga pandoki yebisanga Kaliso yanganga bateki pandoki. Basali na bango elokote. Elokote. Sko ba fan ba otala yo na Congo Dialogue message ni asuka parce que to komi na suka ya emission na biso et puis ba fan to balinga analyser olobi na bango nini. Ba tunyo so bo otala analyser de roi de bikonono zo locataire en Zambe camarade ya Yesu, ba Angelou Gabriel ba misana ngana olobi kaka, ba yeba ka mulaya mutu na photo passeport. Na repesa numéro o ali ko benga analyser abenga analyser to solo mi analyser azana kini nga azako aboke chute na lobaka kuna awa awa ta gouverneur asali mabenga na betela kyao tano bi vide yo banga kate tano bi vide kin chase ke bongate po gouverneur azana projet de société te botiagi tem bozo ba bozo kombo la ba goudron na monde bandana tambola na monde ataba tu batine na bafu na na mona goudron ba clôturate na mona onka na kongwa bozo kombo la lelo lobi ezongi salité me bachaka ba babor moko ba karoana etika libéra boko sa ta un mois boko mbola raté mais gouverneur azana ngote na bay bozongi sa pouvoir na ba chef de quartier ba chef d'avenue ba jo mpifo na bango ba futa ka bango boko mona ba salongo eke banda parti ya avenue mboka eke zonga kokunda mabulu yo ndenge mubuta teka ya benivola bozo futa ba chef de quartier mais ceux qui bo chef de quartier bo sauté bo tilibiso ba gourgoumesa auti na kimbatse gourgoumesa za yebi atade avenue ya commune dirija raté mboka simbaté bana po analyser azana kinazana emission moko kata balozo amezi na chaîne mo na sai mikolo kani top na top bo s'abonner na ngo kayaka place ya ioche y o mona kani top na top bo s'abonner pe na na emission mo kata balozo amezi eza mutu te za pe contre mutu te soko fingi congolais o yena emission ana to ko délégré soko poza na rando na mutu kuna o pesi photo na ye o tini miloko tu to ko beta ye mais analyser azana kina ro bana ro ba kana mukechu yo za ilongilo kwa ligorodo mukechu yo lingiko kota ma ya wero zo mela champagne obosani ke yo mela na champagne tozo mela champagne na aja monopause yo mukechu me ko u mela to kufiti ventre ki e koma lokwa mutu lokwa ligorodo ande ko e puis tu tika ko suba mukechu olingi ko suba mingi ko bota pena bataliboma tika makambo analyser za na plate e puis tu nabi ba porte pa onyo so ya wenge botomboka so botomboki tenga mono za bino a charge se ke bosa musa te na wenge eh wana bosa musa ngamo na bando kufinga bino a partie awa bongo gere elonge populaire evolution Le
bienvenue pour Congo Dialogue. Congo Dialogue, Congo Dialogue, chaîne Congo Dialogue, chaîne à Mikolo, on a analysé. On a beau s'abonner, beau s'abonner. Congo Dialogue TV, beau s'abonner, s'abonner. Maman Abiso Francine Ngembe, Balobi Crédible. Maman Abiso Francine Ngembe, moi ça Pembe Jero. Mundela Zogagouya, ça a caillé des scènes à beauté. Nabiso Mbote place aux Ali. Rossel Bakwa Mobala Nguya 1600 fausses. Moi, je brasé à Solo. Tante Agnès, Neto Soleil Ferre Gola. Batouabi Mikolo, Neto qui para faire été. Nazanga Mona, au salat à des mois. Neto Solina Makaouzi, Narolobila par rapport à Yéfore Gola, Narolé Capé. Narolé Capé Wana, Narozapé, ba image, Toko Sola Pomona. Journaliste Mora Yena Evangine. Naza contreté, mais Nazolo Babé. Nazana Kandavor. Ya Munketu, ah, Munketu. Munketu, Yona, oh, Kata, Munketu. Napesa numéro, ya Wili Moucheni. Neto Lobaïka Neza, Napesa numéro, poa, Koloba. Elle chante Moulumba na Nante na Elamba na Elamba Kanika Ninda Ndelo Baga Vienguma na Braza Tante Agnès na Paris Ndelo Baga na Pesi Batunyo Sombote Oba Ose Pali Mero ya contact analyse célibataire au carré Ya Willy Moucheni 082 70 63 066 082 70 63 066. Wanozui analyse Mubima Mukechu na ebige Mukechu Libumubanie Mukechu Mouni manier face à l'igorodo batune bakoloba boloba analyser lito eto bokate boya so pe bozana la bo futira nga biye na oya wana eloko ezate oza analyser des rois de mbangaloji donc iloko timiwera olingi kitire amboke bongate ezate ka ko tozo kota pona wera te kitire ari amboka na biso e beta batuba mona tala na biloko de la fora salaki po ba pa musuze zaiki wono beti shit mamo bimi na lola mais batuba ratango ba angelou gabriel bazaki pre deja po nzamba confirmer ki concert wala T'as la n'est concert et côté les masses. On met des chutes à Bimina. On a les lits. Merci beaucoup. Tu m'ouquais, tu côté les masses. Merci beaucoup, analyseur. Balobi Tokomi Nasuka. Émission Nabiso Mbanga Nambanga International Bolandi. Na Congo Dialogue. Balobi Mama Francine Ngembe. Balobi Crédible. Toujours double Rolex. Tosaka Moussala. Bourgeois International na Autriche. Sans oublier Jason Tembo Mastanangai. Balobi Netazi. Bourgeois, ça va. Bourgeois, pas ça. Comment est-ce? Bourgeois Louyalo. Bourgeois Louyalo, tu peux se faire toujours. Bourgeois alias Nira. Nira. Donc, merci beaucoup, Babi, pour s'abonner. Et Belen, à Congo Dialogue. À la prochaine, Boutio Landa, analyser. Ana Kanda, ya Bokechu. Binomo Boutio. Papa fidèle aux États-Unis, le professeur le plus célèbre. Professeur aux États-Unis pendant 32 ans. Donc, papa fidèle, tu peux se faire. Merci beaucoup. Message à Soukani no lobi na Bokechu. Message à Souka Mukechu libumanié Mukechu yo botana mutaibo Mukechu yo mukukanga yo mukuzota face à ligota ta Mukechu. Merci beaucoup pour s'abonner Ebele na Congo Dialogue. À la prochaine. Tokos. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube congodialogue.com. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube congodialogue.com. Ya Congo Dialogue photo solaka congodialogue.com. Balobi yo nanga photo solo la soko uzali congolais ya solo et sengeli otala bobele Congo Dialogue. Donc on a awa bokozo ba émission ya kitoko ya émission ya culture kitoko pona mboka na biso. Quand on parle de Congo, on voit directement l'Isolo. Quand on parle de l'Isolo, on voit la dame. Ça dit que madame Francine Ngembe, ça pour ça qu'on a yende mokonza ma solo. Pas Francine Ngembe, donc deux fois, t'es mamba beaucoup. Congo Dialogue.